Mbote mingi na bino bandeko balandi ya magazine balobeli mipai wapi bizwami bino bokolanda nga ya bino Ange Mpoi na yelelo na compte ya présentation magazine na moko na lelo tozali en direct ba direct na biso esi e bandi awa na kati ya ERB télévision bandeko balandi na kati ya émission balobeli ya moko na lelo tokosola masolo nini tokosola lelo matali bongo 11e prorogation, il y a état de siège. Il va utiliser sous poussa. Toko yebate. Côté EP, M23 ba kotomboka, côté to ebite. Est-ce que guerre wana eko sila to eko sila kate. Uto mwana mboka Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki ete ya kolala pongi kaka soki ayoki ete kimia ekoti na kati ya est. Tokolobela maye matali bongo bozongi na ye obako benga lelo Fachi de Nazareth bomonaki uto abimaki libanda bozongi na ye e botaki penza polémique makasi ki esalemaki penza na ndenge moko ya kosakana te na bozongi na ye awa na kati ya nguma mokonzi Kinshasa. Tokolobela bongo maye matali avenir ya Union Sacrée ba départ ezali tellement ebele. Toko ebate, est-ce que eko continuer eko panzanaka po ete bao bako longwa bako loba ete soubassement ezate na kati ya Union Sacrée. Toko lobela yango, toko lobela matali bongo seni. Mwana mboka kadima abimi kasi ki kokoba kaka. Yepe na ngambo na lobi ete musala ebandi kasi na ngambo ya bandeko na biso mususu kuna bandeko ya lamuka bako ndima ye kaka te. Toko yebate, est-ce que na sekina est-ce que mapono miwana ekozala penza crédible na ndenge oyo bato nyonso bakozela ngo toko yebela matali bongo mboka eko Congo na biso awa Kinshasa en particulier ndenge nini mwana mboka Gentini Ngobila akokamba yango ebonga wana ya etuka ya Kinshasa ako kamba yango lo lenge kani. Est-ce que Kinbo Peto eko kende bien te eko kende bien te masolo masolo tokosola ngo moko na lelo na linga imoko te bandeko balandi na ali elongo na coordonnateur national ya parti le pouvoir en marche kombo na ye Anissé Loleka na yende tokosola masolo na biso lelo ali moko ya balie ya UDPS na yende tokosola masolo na biso moko na lelo na kopesa yembote signe ya buyambi ya kokotisa yembala moko na kati ya ben ya masolo na biso moko na lelo mbote na yo mwana mboka Anissé Loleka mbote mama journaliste boni santé oui santé za malamu na ngolu ya Nzambe parce que makomi na Nzambe lobi soki Nzambe abateli te oyo akobatela kosala mosala moko ya punda yango wana losako na nzakomba yende mobateli malamu yenda bongi na nkembo nalingaka ye mingi parce que soki ete na nga naza na mokili te soki pe ete toinga pe tokutana lelo te yango wana Nzambe azwa na lokumu bisika azali matonzi na yo mwana mboka papa na biso tokoyeba te état de siège bapusi lisusu 11e prorogation bakobandaka kopusa ka boye kino lelo yo résultat moko malonga ekomonana te bakobomaka koboma se koboma mwana mboka mama journaliste matondo mingi na ndenge obengi nga na kata émission ya balobeli po tolobela peuple congolais vérité place o mabeza il faut que ebisa mabeza place malamu il faut expliquer malamu lelo tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo
azwaki likanisi ya kodécréter état de siège pour na intérêt ya peuple congolais na est na ancien régime tomonaki awa masasi bato bazokufa masasi ezobeta oyo elekaka na est ata communauté internationale balingaka te balobela yango me nga namonaka yango ezalaka 3e guerre mondiale oyo esalema na kati ya est du pays me balingaka kolobela yango te ke no ezali 3e guerre mondiale. Président de la République a décrété yango mpo na intérêt ya yankita yankita, c'est-à-dire que mboka kimia ezala po alobaka na campagne na yabi ke soki nakomi président de la République nakolinga kimia ezala na est, soki ke est baza na kimia te nga na kolala malamu te. Président alobaka yango et lelo ntango adécrété état de siège lelo prorogation c'est prorogation eza bien. Pourquoi bato bazolinga ke non état de siège esila tant que kimia eye na STT oyebi ke bandoki baza na kata mboko bandoki vraiment ebele baza na kata mboko ke no balingi ke mboko ke liboso te y compris il faut na loba yango président décrété état de siège atie déjà ba moyen nyonso pona ba moyen bao bakolobaka na moyen ali te yo kolobaka na moyen ali moyen ali wapi tozokende. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi a déjà ba moyen en jeu pour na état de siège. Président sali oya kokai ko sala état de siège ezola ki sali bozala ki 20 personnes bokozala so 20 te il faut kita 10 ata 8 so bozala ki 50 et ko koma siko 50 ko ma 15 20. Président décrété état de siège pour l'intérêt, il y a bande d'économie, il y a Grand Kivu. Et quand je parle Grand Kivu, nous avons la République démocratique du Congo. Oui, mais que partout on a Grand Kivu. Bango balinga ke mboke so ngasi. Na lolenge ni bango balinga bato bango moko bali wana bakovanda wana bakosepana kimia oyo bango na kati ya mboka na bango te. Fona bisayo bande ko ya Kivu les ressortissants Grand Kivu balingi te ke kimia za na kata mboka. Président de la République a sali de part na ke no kimia za na kata mboka. Mais bango moko ba ressortissants kuna baza na conscience te. Il faut conscience na bango interpeller bango. Ba mobolo ele kakakuna na kati ya Grand Kivu bande ko na biso ba congolais bazan complice ya makambo wana et ça je les parle. Comment expliquer ba décréter état de siège prorogation c'est prorogation pour na nini état de siège koki ko sila boete tiki bien ko na kati ya mboka soki lelo zo mona lelo guerre ekoti ba 23 o masa sezo beta boye parce que bande ko na biso ba congolais o ba mesana na ko ibaka ba minéré baza na complicité na ba étranger parce que mongona ko kokota te na kata ndako no soki ayebi ndako no bien te soki ba étranger ba okota na kata mboka oyo eza faute bande ko na biso mo ba congolais po bazaka na complicité siko esengeli basala lolenge kani basala lolenge kani pour que ba o nyonso zo ba keno bali ba complice ya ba rebelle wana so faut que ça la ndenge nini. Oui, otoni motona maman journaliste fona ya nola yo na likambo etalaki prorogation ngai nazolo baboye étant que coordonnateur national et le pouvoir en marche état de siège et kolongwate tiki mieko kota na kati ya est du pays état de siège olongwate il faut kimie kota na kata mboka omoni bande kwa Grand Kivu il faut baza na conscience ba ressortissant Grand Kivu bato babomisi bande ko na bango moko yo kolongwa te na moyen nini obino bocheli bango en jeu pour que basa musa malamu quelque part après bakomona na bango misolo peut-être bakofuta mapete na ndengo elongo bani pote ba bakona kosala musa malamu tozokende makambo eleki na Bukavu. Président de la République a décrété état de siège pour na intervenir ba congolais non bato liboso balingaki ba se sécuriser elingaki za bato ressortissant Grand Kivu ndenge nini makambo koko salema na Bukavu insécurité koti na 3h du matin c'est-à-dire que non bato sécurité bande ko biso Grand Kivu bata complice na ba étranger pona nini ya pona kimeza na est ngana osenga
na ba ressortissant ya Grand Kivu nazo tangela yo 1 ba député nationaux ba député provinciaux ba sénateur ba gouverneur militaire pe ba civil o ba utaki ko pe misana bango ba animateur ya ba territorial ya Grand Kivu na ba ancien dirigeant à Grand Kivu. Quand je parle les anciens dirigeants, c'est-à-dire na ba gouverneur, na ba sénateur, na ba députés provinciaux, ba anciens, ba militants, c'est-à-dire ba militaires, ba soldats, il y a ressortissant à Grand Kivu, na ba policiers, il y a Grand Kivu, ba sangana bango na bango autour d'une même table. Autour d'une même table, ba solo la nano bango na bango, ba notable ya Grand Kivu. Ba mi poser question oyo. Bande kona biso, tobo mi bango pe mingi. Pona likamwa ko iba ba minere. Yango to bandaka ko kontinaka ko bomaka bande kona biso. Suko tango bango bazo sala makambo wana. Suko bakotika na peuple ni. Bakotika na peuple le côté. Yango na pona guerre ici la na est. Ata to changer ba 1000 présidents na kata mboko soki batona ba vandi place moko te ke ba solola entre ba ona bango mama kimi ko salate pourquoi parce que comme on a na conseil de sécurité président na ba to sécurité ba cause décision mususu mais ce ka ba sisi réunion na kobima entre bango ba oyo ba kotaki na conseil de sécurité on a ba finance ka pe ba étranger ya ba ADF ba soda ba ka côté sécurité na kata est ba finance bango o mona soka ka ba sisi réunion na président ba bimi bando ben alors iko apa mina sema tala to zui décision boy bino bo changer stratégie bo sala bo baza complice batwana o ebelo kelekelanga président akendaka na Goma non mais maire ya ville ya Goma alobi que non bato babetaka masasi bobeta nanu te po président mikolo aza awa même mama wana obi tala maire wana oyo azokamba ville elingaki ba interpeller ye na justice congolaise pourquoi koka koloba bongo bakokaki lelo ko interpeller na justice congolaise tango alobaki bongo c'est-à-dire ayebi ba chobo o bango basalaka pe mikolongo masa sebetaka te il fallait justice congolaise etia na mutu wana maboko c'est-à-dire batona bazaka na complicité ya makambo le kana est président de la république a sali de part na ye bango bazokanisa ke no bazobundisa président de la république bazobundisa ete mais bazali nde komi bundisa bango na bango peuple congolais exemple na pesa yo ngai naza mutu Équateur naza mongo 100% province de l'Équateur territoire Bikoro secteur ya Ilanga ville Mbandaka na yebi munoko na ngai ki mongo très bien alobaka lelo na soutenaka président Félix Tshisekedi pourquoi nazo soutenir vision na ye oya ye nango pona mboka po ancien président Joseph Kabila asalaki pe par na ye asali par na ye ya malamu ata bato balobaka ono asala ya mabenga monaka asala malamu bato bako asala mabe na kata mboko mutu nyonso azana mabe na ye pe azana malamu na ye ngana azana 3 points oyo ke non asepelaka na Kabila chilelo et alini ni 3 points wana oyo toucha yo e marka yo makasi ngai naza congolais 100% de père et de mère Kabila pe azali 100% congolais de père et de mère asala biloko misato malamu ngai na otikala ko bosana te ndeti nini eloko liboso akutaki mboka elaki divisé na 4 parties tozalaki na ba mbemba RCD na bandeko mususu mboka ekabwanaki mais Kabila boyaki kokabola mboka alobi boya tosangana tosala gouvernement ya 1+4 tosala gouvernement ya 1+4 Kabila dirige mboka na banani na ba rebelle ya mboko balingeki bakabola mboko mais Kabila lakisai bonne foi na ye asangisaki bango nyonso tokendaki na gouvernement ya 1+4 na otikala babosa eloko wana alakisaki aza congolais wana eloko ya liboso ya mibale Kabila alongola biso na dictature ata so bafingaka ye
balobelaka makabebele alongola biso na kata dictature lelo akotisa lelo mboka na démocratie asalela biso constitution alobi que non peuple congolais makambo ya coup d'état esila tokendaka siko na urne congolais nyonso apona président oyo alingi lelo constitution lelo biso tozo utiliser eza constitution ya 18 février 2006 non ezalaki promulgué par Kabila wana deuxième point on a sepela na Kabila ya misato passation de pouvoir esalemi na kata mboko Kabila andimi atika pouvoir aza jeune par rapport na Paul Biya waza na Cameroun par rapport na Alpha Condé oba uti kosala coup d'état par rapport na Denis Sassou Nguesso Kabila tiki pouvoir moins de 50 ans c'est une personne à féliciter wana bilo misato tango kolobaka non aska atikaka pouvoir na ndenge na ye to ba forcer ye kotika non omoni Kabila azalaki na nyonso na armée tout ezalaki na maboko na ye wana il faut koyeba ngo Kabila azalaki na tout akokaki mpe lelo ke non à s'imposer bon nati ashadal oyo koya yeya po azalaki na mindoki mais bana ibaingai basila ezalaki biso population mais Kabila zongi na makanisa bite naza congolais nasi nasa déjà 2 mandats na 2 ans on a otiko ça déjà comme lokola 12 ans ya glissement makambo oyo nako continue sauter bon tant qu'il y a une élection oyo akozwa azui oyo azwa kanani président Félix Tshisekedi azui pouvoir abiki non papa diriger mboka lelo Kabila lelo azana kimia lelo na kata mboka oma lelo ndenga zotambola lelo azana kimia po nini a respectaki maloba la population votaki nani Félix Tshisekedi leo tande mboka ezana kimia ozomona siko wana pona par rapport na makambo yo ngai na sepelaka na Kabila ozomona voilà wana pona 3 points avant d'anaye c'est le premier sénateur congolais vivant ok mwana mboka fona bisalo c'est le premier sénateur congolais vivant ngai mbala liboso na mona ancien président congolais vivant c'est tout mon akaye au lieu ba communauté internationale ba ko diaboliser biso o bakanga Kabila ke CP Kabila ke CP te na mabena malamu na ye Kabila ko zanaka tamboko pourquoi Kabila ke CP pourquoi Sarkozy aboma Kadhafi akenda CPI te Obama aboma Osama Ben Laden akenda CPI te Donald Trump abomi général iranien ake CPI te Syrie, Bashar al-Assad, asali ba génocide na mboka na ye, ake CPI te. Kabila na malamu na ye, neza asama be na régime na ye, Kabila okende CPI te. Kabila, totana bezo to mona kai na kata mboka na. Oko sele jalelo wa mwana mboka. Ngaza mutajalelo te. Na zobo ya ndeni kambo ya communauté internationale. Communauté internationale basaka mabe. Exemple lokola Syrie, génocide esali na kata mboka wana. Est-ce que Bashar al-Assad a ça que dans ce pays jamais Kabila ya on a dit que non na place que non ndena yo kakabato babe Kabila ke CPI Kabila ke CPI te soki balingi ba instaurer justice internationale awa so ba kanga ka ancien président na biso to kangi bango to tche bona makala to protéger bango to mona ka bango loko l'Égypte akanga ka ancien président na yazaika na kati Égypte non siko CPI pourquoi ba CPI baza miyibi minene Bamboka to tima na sima ya ngonga mbemba bakanga kai awa est-ce que mbongo mbembe yaka na caisse ya l'état jamais ata un frère yakate Kabila okendete na mabe ya Kabila aza na kata mboko to mona kai soki justice ya mboka na biso et monique na ancien régime na Kabila ke Kabila salaka mabe wana justice congolaise elandela ye ke akangama awa na Congo to mona kai to protéger kai to mona ancien président congolais vivant ata koti makala to bandoki mona kai ancien président bonjour kake makala akende CPI soka ke CPI to ko bénéficier de l'autre côté yango alinga likambo CPI te matonzi na mwana mboka to kokoba to lobela mayemata état de siège na sisa ke ngona te na soki likambo yo pona expliquer okosilisa koloba to kokoba malembe bandeko balandi bokolanda wana émission balobeli to yambi pona bino mwana mboka Anissé Loleka ye ali bongo coordonnateur ya pouvoir en marche ba numéro na biso eza affiché wana
au bozomona wana plus 243 89 52 53 287 bobenga botindela biso ba message hein tokotanga ba message na bino en direct toza wana po na bino o nyonso bokomona lolenge kanima sole kolekanela oyo moni ete ekosimba te awa na kasi nguma mokonzi Kinshasa bokomela biso toza wana tokotanga ba message na bino lolenge kanima mwana mboka Gentini Ngobila akokonza Kinshasa gestion wana soki boko sepela nango bobisiso ke non toko sepela nango soki boko sepela nango te bobisiso ke non toko sepela na gestion wana te ba message na bino nyonso tokotanga yango botindela ba numéro bomoni eza affiché na ba ya écran wana toko koba tolobela sikoyo matali bongo retour ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po toko kima na sima ya ngonga soko kozonga na sima après si mo répondre na mituna na biso oyo yo kaka mwana mboka tomoni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abimaki azongi o lelo bako benga Fachi de Nazareth azongi kasi bozongi wana akei wana batebele basepelaki nango te yo monaki akei wana ndenge est-ce que yaki malamu yaki mabe matondo mingi mama journaliste na mutuna wana avana ya wana il faut na zonga na otai ko tuna état de siège na ko lingana répondre ngo kaka quelques poussières de 2 minutes pour na clôturer na likambo état de siège na lobaki présidence a décrété que pour l'intérêt du peuple congolais biso le pouvoir en marche la grande province de l'Équateur tozana simaya vision président de la République pour te mboka ke de liboso mais lelo bazo bundisa ye bazo bundisa te mais bazali de ko bundisa peuple congolais dans makambo esalema ilo na Bukavu banguna bakoti pendant que état de siège eza na kati ya kosa musala c'est-à-dire que non ba soldats congolais bayebi makambo esalemaki pourquoi ya on a sengi na ba ressortissants ya Grand Kivu va se prendre en charge parce que trop c'est trop bande kona bango bazali ko bonga bango pour rien pona nini kali kolo ba minéré tolembi je suis congolais makambo yo ezali malamu te président Sasaki de Moussala naye maintenant ça demande à nous la population de se prendre maintenant en charge si ça va demander de faire quelque chose nous sommes prêts de le faire pour nous aussi sabilo kona parce que ce bêtise comment chaque année kalika momoko na kata est ya mboka président ancien président Joseph Kabila asaki par naye akei président Félix Tshisekedi aye pas décréter état de siège asala ngo na kimeme banguna bazokota mutu moko soki na bosani kombo na c'est Mayele général Mayele abi s'il y a l'insécurité c'est-à-dire les gens de la sécurité se cachent à l'insécurité o mobuto la bagi na chaka Mayele nanga nyoso oui c'est-à-dire que non mboka il fallait dans la sécurité makambo esalema na est ngai na sengi ba ressortissants à Grand Kivu boyoka soni bozali ko bomba bandeko na bino pour rien bozo bomba bango pour rien parce que bozo tient insécurité pour rien ya on a sengi ba ressortissants nyoso ya Grand Kivu ba mama ba tata prenez-vous en charge pourquoi nazo ba prenez-vous en charge parce que et comme on peut sanga kanda enyere na etoko oyebi ke bachaka insécurité na est na mbandaka na mwa lombango po to kima pe na sima ya ngonga mwana mboka oui oyebi etoko na enyere bachaka buzoba na Équateur kuna tant bachaka buzoba wana biso moko population mbandaka à l'époque moi j'étais là to bimana balabala to bitoke et pas enyere lokola ngaki insécurité na mbandaka biso na Équateur biloko to bakangote tokenda boma biso nyonso lelo enyerene toko bakimaka bakaita leo Brazzaville est-ce qu'on en Équateur makele les arts bozongi ya mwana mboka Fachi voilà yona sengi ba restitution nyonso Grand Kivu ba vanda ba solola botika makambo neza makambo soni eza siko cop na bino to comprendre que ça cop na bino bolinga bobo makabande ko na bino po bino bozo ba minéré mwana mboka David toko kima na sima ya ngonga bolimbisi mwana mboka Nise Loleka toko kima na sima ya ngonga bozongi ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oui papa aye papa utaki kolukela biso kwanga ye
oyebi depuis président Félix Tshisekedi azwa pouvoir na kata mboko alukaka ki intérêt peuple congolais tala accueil awa oyebi ba voyage na osala ba voyage leke belé mbongo ya limkie maman ba voyage na ye ntango asali yango pour restaurer la diplomatie ya RDC diplomatie na kata mboko ekufaka RDC na scène mondiale azalaki lisusu te RDC babosanaka ye soki otangela ekutu par exemple pays lokola Russie États-Unis biso bango ke est-ce que boyebi pays moko RDC ezalaka babi toyebi te RDC limwaka na scène lelo koya ya président Félix Tshisekedi aye kozongisa diplomatie RDC ba voyage na ye lelo ekepamba te atambolaka te na sentiment ndenge bakongolais mosusu bakanisaki atambola na sentiment jamais lelo na caisse ya l'état to gagné combien 4 milliards na ba voyage asali ekoti na caisse ya l'état na G20 na COP 26 na climat des affaires lelo RDC est bénéficié combien bapesi biso combien 500 millions de dollars américains pour le makambo climatique président Félix Tshisekedi bon ala kasi zaka pona ya RDC to boko kabulango ba mboko yali ebele mwana mboko bato na bato bazo bambona bango mais biso quand même bapesi biso 500 millions ozomona pour le makambo climat des affaires ozomona pona makambo parce que RDC toza bassin du Congo ozomona biso toza na nyonso pays nyonso aza na monde pays nyonso aza na monde ko telema na RDC te pays moko ta ko tomba musapeka leki RDC non mais toza ki na ba mauvais dirigeants mais le corps président Félix Tshisekedi aye afungoli biso miso aye ko luka intérêt ya peuple congolais président de la République azo tambola ka ba mboke belé pour a restaurer diplomatie ya RDC lelo RDC aza lelo na valeur na scène mondiale lelo tango akendaki ayaki omonaki accueil triomphal accueil yo biso tokende koyamba ye eza lokola accueil oyo bayuda bayambaki Yesu Kristo tango akotaki na Jérusalem misolo bimi misolo lete bimi ebele pona kokende bongo koyamba mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wana eza makambo lokuta misolo bimaki te misolo bimaki te parce que ngamoko nazalaki na réunion parce que le pouvoir en marche c'est un mouvement politique oyo soutenaka président Félix Tshisekedi to soutenaka ye pona vision na ye eza malamu tozalaki na réunion na bandeko ozomona réunion tozalaki wana tozalaki na bandeko nyonso ya IDPS tozalaki na secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya tozalaki na réunion tobande kosande tokoki koyamba président de la République tozalaki wana na réunion ezalaki mokola mercredi réunion bandaki 16h boti yo aussi la 20h ezalaki ke non mouvement na mouvement et mobiliser ba base biso le pouvoir ama toaki aussi sa réunion na RN 23h sikombongo ngo tozwaki RN siko RN na banque salaka te benga ba pesa biso mbongo RN benga ba pesa biso te biso to salaki yango au nom de la patrie au nom de la République démocratique du Congo to lobi que non to la qui sa présent Félix Tshisekedi bolingo oyo biso ba congolais tozana mo envers ye oyo le pouvoir en marche LPM en sigle en ma qualité de coordonnateur national il y a le pouvoir en marche to sensibiliser qui ba militant pe ba militante nyos il y a le pouvoir en marche to kenda ki na aéroport nangonga ya 9h to tondisa ke aéroport to bi to yamba ye parce que aouti ko ça la diplomatie pour na intérêt à peuple congolais to kindeki to yambi ye to bi papa ye libiso 4 milliards et continue à caisse à l'état na ba voyage rendre ko ça là pe 500 millions na ba climat des affaires na COP 26 na G20 denga kindeki akutana ki na ba konze belé ba mboke belé za kana ba na G26 wana na COP G20 bamboke beleza la mais RDC côté c'est quelque chose à encourager na COP 26 RDC côté na 4 il faut ba congolais ba yebaka to uti wapi to komi wapi to zokende wapi koya ya président Félix Tshisekedi to kende ko la kisaye bolingo ona oyo to salaki démonstration oyo biso le pouvoir en marche to salaki na aéroport pona koyamba ye
tolakisaki déjà na binemi ya mboka keno na 2023 biso le pouvoir en marche na la grande province de l'Équateur tozali prêt pour reconduire président Félix Tshisekedi en 2023 tango libumu ekolia te majorité tango libumu ekolia te koto peuple congolais akonyokwamo rame epai grève mpe koto ya baenseignant mpe lokola makambo ekosimba te yo koloba te bopesa yesu chance na 2023 mwana mboka nalobi boye biso le pouvoir en marche je suis le coordonnateur national et il y a le pouvoir en marche soutient la vision et les actions du président de la République na minute on a joué bisayo na l'hôpital to kendaki na aéroport international ya Njili pona ko yamba président Félix Tshisekedi le pouvoir en marche tozalaki na to kangaki déjà 4 points sur l'aéroport mobilisation to salaki au makasi to lakisaki na banguna ya mboka keno le pouvoir en marche toza prêt pona ko reconduire président Félix Tshisekedi pe la grande province de l'Équateur province nangai to reconduire président Félix Tshisekedi en 2023 parce que azana vision malamu ke mboka ke liboso likambo ti koloba ya ram nakanisi likambo ko nyokola ba imboka kotoyo pe tozonga suna mai matali bongo grève ya baenseignant bango pe bana bano ya bango batangisaka tango bako kofuta bango te o mwa te keno bango pe bakozwa moyen ya kobikisa ya bango mabota te bandako na bango bakofuta lolenge kani bakolia nini bana bango bakotanga ndenge nini nakoyanola yo mama journaliste Ange nakanisi na likambo ram nasi na loba yango ram biso nyonso tobande comprendre yango bien te parce que cellule ya communication ezalaki mabe bande ko expliquer biso malamu te ram impôt efutamaka na bamboka nyonso efutamaka lelo président de la République bazwaki décision na conseil des ministres babi que non G1 na G2 ba téléphone ba touche wana ekobanda isu kofuta makambo ram te mais babi ya la G3 ti ya komatande tobanda kofutaka ba impôt ya l'état eza malamu kofuta impôt mais mabe mosusu eza nini bandeko na biso ya bareseau télécommunication eza na bato ya PPD bato ya SID bato ya ensemble ya Moïse na bato ya FCC na batalamuka basalaka na bareseau télécommunication wana balie na bino yo mwana mboka Moïse Katumbi yo eza na bato kuni mutuna no en tout cas nalobi bato wana basalaka kuna siko basalaki mauvais campagne ya kokataka baunité en désordre pour la population bayina président Félix Tshisekedi babane kokata baunité en désordre oyoki te ke non PTS PTS eyebisi na Vodacom ke non azongisa na population baunité oyo abandaki kokata yango soki te na janvier 2022 Vodacom akozala suspendu Vodacom bakati baunité bakati population baunité en désordre yango na Vodacom bazongisa biso baunité bazali bareseau moko ya miyibi bakati baunité en désordre po nini RPTS elobi ke non Vodacom ezongisela na population baunité soki bazongisi te na janvier 2022 Vodacom basuspendre Vodacom zongisa na population baunité na ye zongisa RTPS arrivé déjà bino baje bozosala mais alika Vodacom te ali na bareseau nyonso mwana mboka alika Vodacom te ali po ezali bareseau nyonso nde bakokata baunité oui eza bareseau nyonso bakokata baunité mais RPTS esali contrôle emoni ke Vodacom a exagéré Vodacom a exagéré oui pourquoi bande kokata baunité wana po basa la propagande mabe contre le président de la République pour être population et in en 2023 heureusement que non biso le pouvoir en marche tozalaka président tosalaki ba communication tobiki bazokata baunité en désordre zokande Vodacom bazokata bato baunité en désordre bolongolaka likambo ya rama ngo mpe kimia mpe kota na kati ya ngumba mokonzi ya Kinshasa to na Kongo mobimba po ekosala mabe non rame ekoki kolongwa te rame ifo ezala wana mpo population efutaka ba taxe ya l'état eza bien mais na ndenge ya désordre te jusque là RPTSP na Kibasa
batikala koyebisa biso te montagne bobando kataka baunité par mois yango wana nde erreur mosusu ewuta wana yango wana ozoma bakokata population baunité en désordre yango wana Vodacom aprofita kokata bato baunité en désordre lokola ke non RPTS est rêvé bayebisi na Vodacom azongisa biso peuple baunité RTPS kota na Orange Africell Airtel bazongisela peuple baunité bakati baunité en désordre barazone eza miyibi bakoti kokata ba population ba unité en désordre po ba yina président de la République pour campagne mabe ya ngwana campagne mabe ya on a sengi que non RTPS ba fungola miso ke ba sa ozali muto ya IDPS fungola miso parce que campagne eza pe ya mabe contre yo po ba anda ko finga yo pour na 2023 population yina président de la République yango na lokola RTPS et sali contrôle le monique Vodacom et kati yo mwana mboka anise mwana mboka anise oyebisa na bayimboka tango yo olongoli kaka ba téléphone na biso ya mikio ya ba touche wana DG otiki 3G na 4G moto yo azaka na alaki peut-être to pesa exemple aka na 1000 francs pamba po ya ye kosomba unité wana benga misusu 1000 francs ngana ke musika 25 unité ayike na 500 francs abecha unité na ye pour que abenga mata muta nyongo na ko cha unité na ko kende nyonso est-ce que ça na ba possibilité mususu te o ba ko banda ko katela ka ba unité wana olengo longola nyonso atika lisu ne lokote maman journaliste pour na ko ebiso na bibwe communique dès le départ communication mabe et salemaka na likambo ya RAM faut que la vérité baka ko bana biso babike non RAM na babanda pour na ko contrôler ba téléphone soki yo ba yo téléphone on peut se code na place téléphone et que ba neutraliser et ça la va sauter to longo na e ko makambe belé communication de mabe et zalaka etikala ko zalate de le début soki communication malam pe sensibilisation malam et salemaka pour na makambo RAM mais l'autre il n'a pas comme bongote mais lelo et on a na sengi boye mais c'est qui bassa RTPS ils ont dépendre de la présidence de la République RTPS on a qui bassa ba solola ba yebisa na biso population par mois ba bandoka ta biso combien d'unités na une année ba bandoka ta biso combien d'unités pour les autres côtés ça lelo confusion autre unité Vodacom à Ibio autre unité Orange à Ibio autre unité Airtel Africell bandi ko yiba ba unité yango na des autres côtés ça confusion confusion na kati ya makambo wana yango na sengi na ministre qui basa yemoko vraiment na RTPS ba se mettre corps esprit âme balo bana biso population babanda okataka combien par mois toyebaka ou bien na une année babanda okataka combien pour Vodacom na Orange na Airtel na Africell ba ko yiba biso ba unité lokola RTPS pe et lobby que non Vodacom ils ont service ba unité ils ont ça so que ils ont cité ba suspendre na 2022 so ba suspendre te makambara mais osali soutenir enseignement côté pe ekolala bana biso na no bazongi na nute oui na ya no la likambo no toni ya grève wana ba professeur wana bafuta maka par mois bafuta maka bato yo bazali reconnu na l'état ba enseignant wana bafuta maka chaque fin du mois et tumbeza wana ezali tumbani ezali tumba ya église catholique na église SCC bango balingi makambo gratuité ya enseignement te balingi yango te poni ba enseignant wana babanda kofuta makaba $500 $600 $700 mais lelo lokola président de la République a respecté gratuité enseignement aux ezalaki codé par les législateurs congolais dans l'article 43 de la constitution que non gratuité enseignement gratuité et enseignement de base pour l'intérêt un peuple congolais non lelo SCC l'église catholique ba ko bundisa gratuité enseignement lelo gratuité enseignement et pour la République démocratique du Congo pour bana ba soldats bana ba policiers batanga gratuit et ça pour l'intérêt peuple congolais bato wana o lelo ba ko boya lelo makamba gratuité enseignement il faut que ba vérité na kotanga ba komo na bango wa na tango mobutu tango ba kombo na bango na banga kate ba professeur ebele wa ba enseignant ebele ba se ebele mo tanga ba kombo na bango ezate na tango ya mobutu
batangaka gratuit babanda kofuta talo meya te surtout bandeko na ngai wana ya bato Équateur ya bato bandundu ya Grand Katanga ya Grand Kivu ya Grand Kasai ya Congo Central ya Grand Province Orientale babanda kofuta te na ta wana Mobutu banda otanga ofele université pe batanga ngo ofele basilabisi pe bande kosomba te ozomona ba transport babanda komata pe ofele so lakisi ka carte na yo omati mais le président de la République a zongisi makambo ya gratuité enseignement ke bana batanga ofele mais bazo bundisa bana batanga ofele te soki bakobundisa banana bakobundisa président te bakobundisa nde biso peuple. Est-ce que vous préparez qui matali bongo gratuité wana? Est-ce que vous checkez déjà paquet moko en jeu? Est-ce que ça likambo ko préparer ou bien eza likambo za la carte constitution? Mboko eza na mbongo. Mais likambo nyonso babongisaka yo biete au pet par exemple année on a kosala boye eza déjà la carte ya projet que non année on a kosala boye na kozongisa boye na konini boye année on entend koki oyebi da que non na épargne qui déjà autant pour na matali bongo gratuité. Mais na ko poser sous problème te na ko biso UNICEF a financé ka biso non Banque mondiale na gouvernement ya FCC na cash ministre na ndeko na ya mongo ndeko na bakonga mwili bakonga na ko kendo tale ko na makala na kulutu na ngai ya na ngai na ko kendo ko ta financer ki mwana mboka meka kino lelo nini eko simba te na kati wana pour un mois déjà leki to ko banga to ke na année blanche te yoka nazo sola nayo UNICEF na Banque mondiale ba financaka gouvernement ya Sylvestre Ilunga Ilunga pour makambo gratuité enseignement mais bato baza binemi ya mboka ba détournaka musoro wana lelo na gouvernement union sacré to ko mona ndeko toni mwa ba akosa musala na ye mais bato bakobundisa gratuité enseignement eza bato mibale église catholique na ECC grave wana ezosalimaka na Kinshasa bazali ko intoxiquer bana ba enseignant wana bapesaki bana ba 5000 francs awa baluelaki bango na babisi po bakende na deuxième institution mboka Assemblée nationale tandenge ba financer bana na ba 5000 po ba saboter gratuité enseignement oyebi nini grève ezosalemaka na Kinshasa mais pas na kuna na mbandaka grève ezate mais toza na RDC mobimbo okomona te ke non ya likambo moko ya intoxication oyo baenseignant Kinshasa bako intoxiquer baelève à Kinshasa po kuna na mbandaka epa na ngai grève ezate bana bakotanga malamu grève ezate baenseignant wana bakoboya kotangisa suka ya fin du mois bango nyonso bafutamaka epa na l'état bafutamaka ezali sikoyo mabe po baenseignant wana bazali na ndenge ya lokoso bazobo ya likambo gratuité enseignement pour balingi ba ndozonga kama na bango ya ba 1500 ya ba $1500 ya ba $800 mais na yoki mais misolo bocheli bango eko simba te bakotala koto bana na bango bakolia nini bongo boko pesa bango e ali mukie bango mo bandako bakofuta kotangisa mwana na université eza lipa na nguba te mambuka surtout na kati ya école Congo na biso mama misolo bimake belé mwana mboka na salaire nini mama ba enseignant na yebi vraiment salaire na bango fixité mais ba futa maka soki le président de la République a qui respecter article 43 de la constitution que ba salaire ya ba enseignant on bande ko $500 et qui t'attend ne fait que $300 exemple pour na yebi vraiment montant fixité et ça pour l'intérêt ya peuple congolais bana batanga gratuit non tu ko biso awa na tango ya Mobutu ba te belé wana ozomona bango wana onga professeur université onga politicien atanga gratuit na tango Mobutu atanga primaire université atanga gratuit siko na tango président Félix Tshisekedi gratuité enseignement côté pour intérêt peuple congolais bako bundisa gratuité enseignement so bazo bundisa lo gratuité enseignement bako bundisa président Félix Tshisekedi te mais bako bundisa nde biso peuple congolais parce que président Félix Tshisekedi mama webini président Félix Tshisekedi akoleka aza na mandat au biso to PC akosala toki deux mandats na ye deux mandats na ye ndenge ezali na constitution akoleka mais gratuité enseignement ekotika la seko na seko il faut tous avoir conscience mwana mboka David oui polimbisi mwa muke po kombo ekokima mwa muke mwana mboka Anise Loleka tokokima na sima ya ngonga tolobela sikoyo matali bongo seni
seni mo abimisi mo na mboka Denis Kadima mais kino lelo ba ko boya ye kaka ba marche falaki esalema wa ba ndeko na biso ya Lamuka ainsi que ba ya PPRD ba sala ki bongo bloc na bango patriotique hein pour na kubundisa Matali bongo ram Matali bongo seni bango baboyi na bango bakomona que processus wana ekolekana na ndengo longo banité pamba te ali déjà mutu na ye a déjà na candidat déjà na poche donc jour ya proclamation akobimisi ya candidat pas abimisi résultat na ye matondo mingi pona mutuna wana me pona ebisa yo mama journaliste kangelo kona ko ebiso lelo gratuité enseignement ekolongwa te etikali bongo ti libela bana basoda batanga gratuit bana ya ba police batanga gratuit bana ba fonctionnaire pe batanga gratuit eza pour l'intérêt ya peuple congolais église catholique na cesse botika ko intoxiquer bana Matali bongo seni oui ya tozo ke de ba enseigner botika ko poto ki ma simangonga ba ko sa biso signe kuna tongo ke déjà presque na suka grève ezo sa makana Kinshasa pourquoi kuna na Équateur pa na grève ko sale mate we ko mona teke za makambo moko ya nyamu we zo sale botika mitema mabe botika n na yebi ke chef du gouvernement sa Malukonde ya solola idana ba syndicaliste nyoso na kimia déjà makambo ya rentrée scolaire nyoso eza ko sale manandenge moko ya malamu mais eza na ba école moko ba komisi ko senga bana mbongo lobby de ana sina okaki de ana yolo place mona lekai ba ko senga bana moko bo ba $300 ba ko senga ba $200 pour ba futa ba frais mais président de la république aboya ki makambo wana yana sangi na Tony Mwaba bolandela biloko wana botia la police partout préfet oyo azosenga bana ba frais scolaire bakanga ye akende makala mwana mboka Matali bongo seni na makambo etali seni tikana ebisa yo ndeko Kadima webike nga na mongwa nga naza mongo 100% ya province ya Équateur wali fier nango naza fier nango parce que na mongo mongo n'a qu'à soutenir vision président de la République. Et le pouvoir en marche, LPM les a planté dans RDC mobile. Donc, à soutenir vision. Na mutuno tuni ya likambo ya ndeko Seni Kadima. Ndeko Kadima ngai avana ndima ye natalaki na biographie na ye. Biographie na ye Natali moi mboko bongsa micro hein bongsa micro malamu po te baimboka bayoka malamu lolenge ko sombitunyo yo makanisi Natali yango biographie ya ndeko wana malamu Natali natangi yango pe na comparer na ba candidat mususu bazaka na seni o banda ko diriger seni na mboko na ekotala ndeko Kadima a organiser ba élection libanda ya mboka a organiser ba élection libanda ya mboka na ba pays mususu azalaki na côté électoral makambo c'est-à-dire o etali seni ndeko Kadima azali professeur na makambo ya seni ayebi yango malamu azali expert na makambo wana contrairement na ba mécanicien oyo bazalaka na tête ya seni lokola be malumalu azaki mécanicien na makambo ya seni molimo nepe manakimia bisika azali molimo nepe manakimia na makambo ya seni ayebaka eloko te ancien Joseph Kabila tedaka biso ye ayebaka eloko te omonaki no bozo besalemaki ebele awa ngoi mulunda makambo ya seni totika ata koyoka ete place moko ao azalaki na commission moko makambo ya seni ata na mboka moko mopaya eloko te azalaki mécanicien makambo ya seni ayebaki eloko te ozi kone inanga na makambo ya seni totikala koyoka ete c'est un mécanicien mais chance po nanga ayebaka ke population et voté président Félix Tshisekedi sikoyo soki nalingi nabimisa Shadari awa ya mboko ekopela moto po population ndenge bakolanda ngambango awa tandis ke nakokima nakokatisa braza nakonager abangaka fulu la population pour population to votaka 100% Félix Tshisekedi yango wana nanga autrement osala ezalaki tabi
président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yango wana mais lelo toza lelo na ndeko kadima nga na ndimi ye parce que ya moluba no nga na mongo mais mutu soka yebi musala na ye il faut qu'on ndima ye ndeko kadima azali expert na makambo ya seni ndeko kadima mutavotaki ezalaki ngati mutavotaki ezali ba confession religieuse si 6 bavotaki ye pona ba élection ezala transparence crédible et démocratique nakata mboka o nana yebisi bino ke kadima akobimisa président Félix Tshisekedi président na 2023 nana yebisi ezali de population mutu oyo avotaka soki population a voté sikoyo commission électorale indépendante bakotanga sikoyo bureau par bureau bakotala nani oyo population a voté ye mingi nde à partir wana nde président seni akobimisa président provisoire en entendant que non azala confirmé na cour constitutionnelle wana nde place congolais comprendre il faut ce que congolais comprendre nana ebisi bango que non président de la république ozala Félix Tshisekedi moninga na ye ali moninga na ye bakola na ye babimisa même ba photo ebima bali bango mibale mwana mboka ok nanga azaki moninga ya kabila ngoi mulunda azaki moninga ya kabila non président Félix Tshisekedi avotaka mutu a seni te mutu avotaka mutu a président seni ezali nani ba confession religieuse 6 baponi mibale baboyaki la majorité absolue yo moko yebi awa nani président assemblée nationale Mboso apesaki combien de 72 heures pour bayokani te yango wana majorité absolue loko ezaki dominé président Mboso sengaki bayokana baluka kimia catholique na esese balingika te likamoni po ani likadima a moluba problème bakufelaka po moluba siko moluba boma mutu na kata mboko siko nini ekosala ete mpona korassurer mpe bayi opposition que mwana mboka kadima akosala musala na ye na ndenge elongo bani po ete andimisa na baba kondima ye na baba bakondima ye bao bakondima na baba kondima ye te musala ekosalema malamu tozokende yana po masola biso ko mokena suka masola biso basalinga déjà scène kuna ba kongola bafinga ka moluba est-ce que bon mamu tunakata mboko alela bangoni ngayo na mongo mais na ko soutenir moluba po moluba namoni mayele ya kimoluba ozomona